à mon sang. Donc nazalaka tata mwasi bazobenganga shangazi. Tata mwasi ya Ursule na Lule. To teksa bango lupango ba parents na bango ba kufi to sala bango boye. Alors mbongo nanga sikoyo na ifaina ke poto Sami Mokili. Aye posa elanga ba démarche poto melinga mbongo. Donc on a ces déchaînant na pièce wana, je vous dis bato bazotala ngo bazobelanga même amusi kozaka mungala parce que tala à l'époque lo bagena on a yoki lo seba ya avion ti ebi lo seba pompon ya maso voilà ce qu'il faut dans mon senzi pour le babongo pour est-ce qu'avion ko beta lo seba donc l'accès qui mongala donc pour na yo mon avion pe ko beta le seba ya avion non c'est ça et puis na fioti contre cours des grands était quand vraiment na poto wana na oloba na ba 2000 ou bien 2001 ezalaki nazalaki bokilo ya papa Kwedi vie maye père son âme webi ko jouer na groupe Salongo à l'époque ti lelo bazaka na ba valeur na bango wana donc des théâtres kenene monde kende monde akala sera ba théâtre ya ba mama bomengona ya ba biso ba oyo kale so za romona na te comprendre mais lelo kale so comme libanda olukango kuti et comme bongo donc monde ke bongo o ezaki tabou lelo comme normal lelo tchel to za romona bango na butu so ke na ville ba côté ya ba Marsavuko kuna au mona lati moi cycliste moi doni boy mais lelo ya ngonde comme lata mana moi alors ce que tchel o lata nini atika la mutakala dans le monde qui est bongo. Il y a un peu de théâtre et qui est bongo. Nyon ce qui est des salons. Nakala dojo ezaki ya okanga. Lelo sozo le katango na ba dojo bat bayebi ya maikari. Oui. Lelo e koma polele. Donc ba yo ke la sous sonité. Donc diable bimina misala na ye. Po moni katika na tango muki. Lelo moi ba guerre ezali et comme moi ba groupe aboye o ba boye moi ba guerre on ezali nakata bandeko soko zota la caméra na lingi on ba ngana nga makamba ba polémique te na ko tanga ba komba ba tuté conseil ni to ko pesa ba bandeko pour que ba biloko sila parce na za ba numéro na ba on obenga ba parce que mingi pe biso ba YouTube mtozo pelisa monta e ka bino mo ba nani sus pona bango mo ba na problème te bana problème te ka bino po ba batala ma faut cha miniature na yo o chelongi na ye na miniature na yo longi na ye boso apesa ba mbote te yani est-ce que c'est obligatoire oui c'est obligatoire voilà na ko ya pe na moni muto da kuti wana le msusu mutu muso benga nga boye na bina répondre na voix o na yoki na ko ya pesa mbote na muto nga na moni sima po ye na moni ngate o rapidité pesa na okuna bino bokangi ka wana boke boti et après alia na yo oza ko zolia mbongo mutu ateki ba re ya mutu eza makila na yo olia mbongo makila o lembonga makila mbongo to ko molia bwendeni o leki muto alongoli mutu ba retin akeko teka o aka ndemo na ye o leki muto akati mutu te akateki to gorge to ni bo aka ndenge moko do yo bomiye na pasi na motema na makambo lokuta oyo zoloba ozomona par là yango to loba kaka to zwa kaka arme moko ya silence to vanda biso kimia loba ti olemba o tika no kaka mais motuna mona ngina tuna yo peut-être sans toi libre à répondre ou pas ou n'est pas y a répondre oui donc les lots ezalaka surtout biso bato ba réseaux sociaux ba YouTube ou bato ba YouTube biso bato ba YouTube oyo bato ba matière aïe biso bato ba matière oyo tango ezalaka likambo ebimi boye bino tant que artiste tant aux hommes on a les camons soit na comme on a bien na comme on déco mais aux hommes on a quelqu'un moi na ils allaient vérité comment est-ce que vous vous sentez la carte na temps moment na que comme on a yo to comme on déco et bimi ba continuer ça fait mal hein et ça la passe bato ba sala ngo to lo bango lelo yo te o leki na pose waka ba vie o bandi na ko finga muto ebi ata vie na été oyebi ata likambo ngo to tuni to bandika ko finga osali banalize selon banalize na yo osali bato pe bandiko kota bandi pe ko finga mun utana pa ko kufa. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube Pef Bonheur TV. Papa Patience Fayoulou, Papa Bonheur. Quelle initiative! Les
Batatu bamamu Luaku Kele Bonjour chers amis de la culture, bonjour à tous les abonnés de PF Bonheur TV. C'est toujours un grand plaisir pour Nabiso de retrouver Bino Nakata Banda Konabino pour que tu aies solo là, ma solo Nabiso Nengeto solo là na bande konos. Aujourd'hui, Tozali Bongo na Mama Moseka. Mama Moseka, la star, comédienne ou Bino Soboibi ou Bino Sobolingaka. Mama Moseka a accepté qu'on puisse cette interview. Alors si c'est la première fois, n'hésitez pas à abonner-vous dans notre chaîne PF Bonheur TV et activez toujours la cloche de notification pour ne rien manquer. Nous sommes là à Kinshasa avec l'inspecteur Colombo d'Eric Patience Fayoul, autrement appelé Papa Bonheur. Papa Bonheur, présentement à Kinshasa, tous allez bon à Maman Moseka. Maman Moseka, bonjour. Bonjour. Maman Moseka, tout d'abord, merci. Merci na Nengo Yambibiso, na accepté vraiment malgré contrainte, occupation, mais accepté quand même pour accorder biso interview oyo. Merci, merci au ça plaisir na bande konyo so bazali ko landa biso. Maman Moseka bat oyo ba yebi te tang ba mondi biso bo ba retourna Maman Moseka nani. Maman Moseka azali nani. En fait, Maman Moseka est artiste comédienne. Azako est œuvré au sein du groupe Simba Président Lombe jusqu'à présent. À part ça, Aza, mère de famille, c'est tout. Voilà, Maman Moseka, artiste et comédienne, mère de famille, donc citoyen congolais, 100% congolais, de père et de mère. Oui, de père et de mère. De père et de mère. Donc c'est une Congolaise, Azali Bongo, qui évolue dans le groupe Simba, où tu pour profiter de l'occasion pendant ça. Merci beaucoup et salut na grand frère Nabiso Elombe Suga. Bongo Azali Kosala Musala Kitoko, Azali Kosala na Maître Faustin Soukari. Maître Faustin Soukari. Vraiment, merci beaucoup. Maman Moseka, na carrière na yo, obandi carrière na okan. Et le koni ne poussa ki yo oya kosala musala théâtre. Pour basi basé belé na ça ouais. Ba makama kosala pese belé mais yo ira na théâtre. Vraiment, nga théâtre vraiment ils a dans les sangs de tolobaka inné. Ils a vraiment inné. Donc na botama nango et puis na yo le quoi na kota inate bon na zu moi ina muke pa elombe. Vraiment. Na lo bana sangisa iné na ina et pas elombe donc nazako lingango makasi. Tant na zana moi muke na lobelango trop. Nazako imité Adanga Nzoto Wela à l'époque Milezi Nazako tala trop et puis Maman Bomengo Nazaki Kolinga Nazalaki te na lingaka eti lelo donc eza penza Nazako lingango makasi et puis na ba classe ils qui l'aiment sous bazo jouer pour faire pour ranga donc nazaki ko prester na ba école on a tozana na tozotanga et puis tant on a eko mona président Lombe Longwe na Salongo dès na ye ko s'adhérer na groupe Simba na koti demande nangai tellement tozala ebele plus de 100 personnes ba retena ka 2 personnes ngai na personne nani Sukisa donc c'est ça et puis ma missus ba ça à côté de sa recours ti lelo naza na kati ya groupe Simba na joie place Musute vraiment félicitations depuis 98 wow depuis 98 vous évolué dans kati ya groupe Simba oui vous évolué ba contrainte ni ba difficulté nini oyokuta nango na musala oyo parce que kolongwa kaka ndako koya ndenge toyebi na mboka na biso ti nyonso tala koza na président lokola ba elombe oyo il faut zala longa na komolo ba théâtre comme bon chic bon genre oye na yo boye ba moni ba oza télégénique ba zu ba pesi rôle jouer pe lokola ba komo benga pona bango théâtre to sala ba to poto donc so na poto ba bengi yo comme professionnel non. Nous à l'époque, nous avons dit que bakuluto bazali boso na biso ba contredire ngate, surtout qu'il faut casting. Parce que nous on a casting ya liboso ezana no batie bino no provisoirement bozana no bongo ba retenir na binote. Bozo jouer. Ngana ba na sala ba 6 mois. Et lombe so komika tour na tala nga kututi. Ce gars na mata sur scène. C'est comme on a sala ka lo mo kana ganga po mo achanga kaka. Au chao kate. Donc yo bossé nzoka tala anenga zo metu na li babeli ninga na zana ngo ne ba mukolo mo bwe na betelo ko bona mwana mutatelemi yes ça y est ngabi oh atala ngande tato non président Lombe merci yango pe
et ça là que na bossé dire ngana za ko répéter surtout si c'est répétition des fois na ozonga ndako na leki arrêt bis place il fallait na kita na leki nanga tellement na répéter na kati na répéter nanga na surtout que na combien ndeni donc na linga musala oyo il faut na ko lingango parce que ngalo ba musala oyo président lomba ba biso alobi eza bilanga ya café bilanga café so loni café au buka ngo dans une année to bien dans 6 mois donc ils ont à peine attend et puis so au buki ngo je ne pense pas que au teka ngo liboso andako au teka ngo pe kalem su na mboka no teka obima libanda tout à fait. Donc ils ont ndunda te donc faut na succès ya café kolinga te za ya ndunda po ndunda oloni lelo lobi eboti o teka ngo liboso andako kebite so elali esili. Donc to bosaki bongo tozako luka succès za ya café o teka malibanda quoi tant to koma produit to komisa ka nzambe na makasi na bisoté mais succès ya café ningo lobi na sepe na terme na makasi ya succès café parce que café et où melaka au café to kisi ngo mutali banda ça sent bon hein maman c'est ka papa kolongona na famille pour ya koma na théâtre pour lelo ba parents nyonso ba koma nga moi na nga sala droit na lingi moi na nga za médecin moi na nga za la boy na ba boy ba papa na biso na kala na ba balon pour les la profession mais si ko yo ba mona ka que non moi c'est ka théâtre après peut-être il y a saleté mais il y a télévision la télévision papa abiso tikala opesanga chance wana te en fait chance te na sens que tozako mona onga bata bagwa ti lelo ndenge bakoma ikoma siko ikoma ya solo to mona pena théâtre zaka kisi papa nanga loba nanga en plus moi si bazo moneka so kana no sandumba moi sandu te biso kutu na à l'époque ils avaient pena moi sandumba te lelo ndeki ndumba ngo pende bimi makasi en époque na mona oh moi si femme publique voilà et lorsque ko ba chel ba ki ndumba pende comme makasi na théâtre. On comprend. À l'époque, femme publique, yo moko ebande ni no ko mi pesa ba ni na ba discipline na yo. Voilà, papa abiso linga kité pour na être mona no kisi, faut ba yeba yo kisi consort, ba conseil kaza ko pesa. Lo kwa na linga ki yango kaka nde na kei. Alba na ngalo be moni musala no ki. Mukolo kota nda kwa nganga. Oya obimeza yo te yo tika na kati. C'est-à-dire so ko tinda nganga obe aliboma. Alors, biso siko to koli na ba discipline moko spirit. Donc bonzambe quoi. Mon père fut pasteur personnel. Donc biso pena na koti théâtre na bonjambe na groupe Simba bayebi. So ke na muto ko pesa prière. Isaika moseka bongo ayebelinga bongo et puis ba monaka na liwa papa ya biso tanga ko ba comprendre que vraiment mosali ya nzambe. Donc moseka uti na nzete moko malamu quoi c'est ça papa ya biso ezaki pasi po nzima na sa musala oyo et puis ayaki ko nzima yango tanga moni ke no eza na musala o mwana ne alingi ya sa boni a pesa ka conseil maman moseka au sali émission pardon au sali depuis 98 kino lelo oyo ozana katia monde théâtre au jeune ma pièce ebelé oui pièce nini oyo e marka yo pona yo penolo ba non oyo bâton de Moïse de la fongola penanzela je crois que vous na kacha groupe Simba ou Libanda en tout cas ezaka na groupe Simba nde batu bayebeli moseka po lelo na ko mosanzo nzingi eza je crois fioti contre cours des grands wana pe nini nouvelle écrite ezo pesa ya biso tozali na pièce na biso fioti contre cours des grands yango pena mote tekanga na poto je crois na mon sang donc nazalaka tata mwasi bato benganga shangazi tata mwasi ya Ursule na Lule to teksa bango lupango ba parents na bango bakufi to sala bango boye alors mbongo nanga sikoyo na ifaina ke poto Sami Mokili aye posa elanga ba démarche poto melinga mbongo. Donc on a ces déchaînants na pièce wana je vous dis bato bazotala ngo bazobelanga mais mamu sekozaka mungala sikotala à l'époque lo bagena na yoki lo seba ya avion ti pebi lo seba pompon ya maso voilà ce qu'il faut dans mon senzi pour le babongo pour est-ce que avion ko beta lo seba donc l'axi qui mongala donc pour na yo mona avion pe ko beta le seba ya avion non c'est ça et puis il y a fioti contre cours des grands
était quand même vraiment na poto wana na oloba na ba 2000 ou bien 2001 ezalaki nazalaki bokilo ya papa Kwedi vie maye père son âme oyebi ko jouer na groupe Salongo à l'époque ti lelo bazaka na ba valeur na bango wana no talanga bi nga jouer na papa Kwedi koto moni babo mabo mengo koto li pati koto esengo koto mindondo talobi bon awa na jouer match quoi tes alliés match quoi tes arts siko bachanga nani naza bokilo ya papa Kwedi on siko aye na ndaku na biso po alobelanga ke mwasi na ye azongani libala na mwasi na ye mwana nanga siko azaki fioti na ye mwana nanga siko yo je crois il faisait la actrice na biso mo bekombo Kimi mama aye siko na ndaku wana po agangela mwana nga etamungala quand même okoke na boki bosango te no ba papa Kwedi na yoki yo limbisa omoni nga mwana nanga mutalingaki yo de yo mutolingaki mwana omo te na talisi pena ki mungala na sotela papa Kwedi na nzoto to kwena ina se wow siko tomba katika papa Kwedi atelema pesa mbote ya bi voilà aux artiste donc aux ana frustré donc lati personnage na yo ezaye na yebaka spectacle moto za na on salle dizo la marmite kokambala alors na ça fait passer papa chef voilà donc to jouer en anniversaire à Simba liboso ba fête Titenge sana papa sans souci papa Titenge sana aussi a félicitanga aloba nanga en tout cas artiste papa sans souci même donc encouragement na bango et salanga na samo salango ata na époque wana no tozali ko lia mbuma nango te mais ozako mona lobi to ko lia ko mona ba grand wana ba kombo wana ba onzima musala na yo alors epesanga courage ya osa musala donc bino musala bino à l'époque vous sala musala en fonction que non musala liboso succès ko yasima voilà mais aujourd'hui tant ozomona musala ngondenge comme le et comme il lelo autozo benga théâtre na biso comme lelo pour na yo à venir à théâtre ozo mona ngondenge ni à venir à théâtre zo kende mokili ekendi en tout cas to se voiler ti monde ekendi na suka to pesa théâtre fautité to pesa pe mambo zo mono fautité et comment ma déjà et comment donc des théâtre ekendi des monde ekendi monde akala sera ba théâtre ya ba mama bomengona ya ba biso ba oyo kaleso za homona na te comprendre mais lelo kaleso comme il banda olukango kuti et comme bongo donc monde ke bongo oyo ezaki tabou lelo comme normal lelo chele toza homona bango na butu soki na ville ba côté ya ba Marsavuko kuna omona lati moi cycliste moi doni boy mais lelo ya ngonde comme lata mana moi alors ce que tchela olata nini atika la mutakala dans monde eke bongo yango pe moni théâtre eke bongo nyonso ekende salon nakala dojo ezaki ya okanga lelo sozo leka tango na ba dojo ba yebi ya maikali oui lelo ekoma polele donc ba yokela ngo sous-sonité donc diable abimina misala na ye po moni katika na tango muki donc mambu nyonso tout so za bonzambe comprendre kaka ko condamner na oti yebaka kotanga po Yesu alobaki oui c'est vrai akoya lokola moyibi lokwa mwana nzambe lokwa lingi biso apesa bilembo alors soza mwana nzambe comprendre bilembo atango asuka o comprendre que non batu mutala muki na tongo za Sophie na midi Sophia c'est-à-dire make-up diable comme si batu tout kitoko somo po nini impudicité kola on comprend donc musala nyo c'est comme iga na moi nini na moi levir nango pour ça la musala moko boy faut zala na moi subasima mo so bonzambe te se koza wapi olobaki le mot tout à l'heure alobi bino bozako passer casting oui na casting na passer bena casting batali bino ba poni bino nano bufande wana nano olegisi be ba mo répéta camonette ba mo na côté ba mo na côté mais lelo oyo ozomona ba comédienne na ba na côté ba comédienne pas tant que mama tant ozomona ba leki na yo ya basi bazo na monde à théâtre na bana o bazo na monde à théâtre wana na monoko ba professionnel mais tant aux autres la musala est-ce que c'est vraiment des professionnels ou c'est de l'amateurisme ou ba yeko lukelo musu na kata théâtre bon côté na bena ngaka kokota wana te po bato batala ka ba matière balingaka kozwango na koki koyebisa yo
oza aussi du domaine mosisa na eza ina oyebi musala o tango ozotala omona comment excusez nga bato baolanda biso na naza pena mieux placé à répondre en non oza libre naza libre na chaîne mais na bonga moko na boyi non c'est-à-dire oza libre dans le sens que tu peux ou tu ne pas en tout cas bolimbisa penda na kokoka ko répondre na question ti vraiment Maman Moseka nainayeba na musala onde bozo sala occupation boza na ebele tournage awa kende boy biso moko puto zo ko to soit na ko soit na téléphone. OK, alors comment est-ce que vous arrivez à associer vie professionnelle na vie à famille? Te so ka s'organiser bien ko yebaka ko dispatcher tanayo obi ke vie à famille za boye vie ton we banuka ko kabolango je crois bato ba yebinga mo sécurisation na lati bilamba wana neti boye naza mama bibi na ninga pena ko kabolango penza na ninga osangisa musala nanga na kibongati c'est ça. Maman Moseka, merci de nous biso na katanda ko na yo susu pa na yo pona ko pesa biso interview oyo lelo bozo sala musala oyo ya théâtre et la profession na bino si donc olamuka na tongo métier na yo o mataka nzita mbila te ozali chauffeur na kata bilanga te musala na yo ezali musala te théâtre lelo otango bozo sala musala parfois ils ont la diffuser na ba télévision na biso awa et le connu ko lo ba lelo pa ba conduire na ba droit d'auteur na bino et tant que artiste ou interpréter au lieu que télévision on ils ont diffusé biloko futa yo mais bino ne ba commencer au niveau ko no bonde la bango bo futa bango bon pour que ba lexa ba image na bino na ebi ke sokoda ezali toza pena ba structure mususu o ilandelaka bazawana ba papa masumba bazali président Lombe ba président Bodo mais ko s'affilier na sokoda eza malamu bazo protéger ba œuvre na biso à part ça bon nga pena ninga lobela mambo na mingi tipo eza na ba o ba leki nga na ko loba ba loba ngo mais tout le monde a étika la carbone bouger na ngote to zela peut-être au moment opportun zambe mo kaebi tanga aussi mbevoninga na tout le monde a pris mambo échanger mais les lots notamment la ville à Kinshasa na otala ki tout le monde a que étant que artiste c'est la salle de spectacle exact Koufagnos même la salle de cinéma pour que va projeter exact interpeller binote que moi interpeller pendant ba dirigeant en boka mais ba monde bazana ba omona ça dit comme interpellation te so bino bo lobité ba osay lo ata to loba te bango monon ba yebite que na tout dans la capitale nan salle mon côté ba salle spectacle nyonso ekufa exact ça disons comment ça y a nini mongita na parlons pas nini wana wana ya société wana so que na théâtre de verdure donc bongo ozomon place à osala ko prester zate spectacle mo artiste baza belé batana c'est belé ine zo bimisa kaka ba ope baza na ine bazali donc place au sam sala ngwezati on to komanga na ba TV ngwe belé oye ba pelo ngo sala on na TV to la kisaka to to yebi na ya mabe na ya malamu mutu pe ko canaliser ngwazati ekebongo to comment qui na suka ya émission na Maman Moseka pona zo autant mingité aux appels occupation belé mais motu na mona ngina tuna yo peut-être sans toi libre à répondre ou pas ou n'est pas y à répondre oui donc les lots ezalaka surtout biso bato ba réseaux sociaux ba YouTube ou bato ba YouTube ba YouTube biso bato ba YouTube oyo bato ba matière aïe biso bato ba matière oyo tant ezalaka likambo ebimi boye bino tant que artiste tant aux hommes on a les camomo soit na comme on a bien na comme ndeko mais aux hommes on a quelqu'un moi ezali vrai comment est-ce que vous vous sentez na kati na notamment moment na que comme on a yo to comment ndeko moko ebimi ba continuer ça fait mal hein et ça la passe bato ba sala ngo to lobango lelo yo te oleki na pose waka ba vie obandi na oko finga muto ebi ata vie na été oyebi ata likambo ngo to tuni to bandika ko finga osali banalize selon banalize na yo osali bato bandiko kota bandipe ko finga mutu mutana pa ko kufa eza makila na yo olia mbongo makila
o lembonga makina mbongo to ko molia bwendeni o leki mutu alongoli mutu ba retin akero teka o aka ndemo na ye o leki mutu akati mutu te ke ateki to gorge to ni bo aka ndenge moko do yo bomiye na pasi na motema na makambo lokuta oyo zoloba ozomona par là yango to loba kaka to zwa kaka arme moko ya silence to vanda biso kimia loba ti olemba otika no kaka otika kaka eloko eleki tango ezate biso ba oyo ba lapida na ndenge nyonso mais lelo j'ai ekende ndenge ekende vérité ba bomba na mongo ngoti vérité aloko mwinda Maman Moseka babi na monde théâtre bino bartiste ne toujours kana ne ka biso ba to YouTube ya YouTube boyoka bozala toyoka kutete biso to lobaka po nanga mona mitana kate ne biso to loba ba to YouTube bozala na bolingo te entre bino na bino boyoka na kate botila na ba poison bosala na mabe pe au monde ndeko mso l'équipe kaka bandeko na biso biso ba connaît l'équipe nga batila kinga poison kaka bandeko na ngai tout ah oui poison to ko boya te poison eza poison e komi nango partout eza na théâtre te yango nga na beta lisolo ka pe babomi kwado oui musala kwado ya passer so bon et au kwado na batieli poison ce qu'on a bandana on ko analyser kwado longola fungola babulo longola pine longola chambre à air j'entre OK au bambi ozongi c'est ça bulo ça na machine tout ça on a maboko mais na suko mo ba pesa msu 10 000 francs ya on a bomeli muto tiele poison pour mon que des grands mutema mabe eza na ka pona théâtre te na yango nyos tu wana foka ko yeba nani aza nani komi batela lokwa peto aba nzambe te po yeba mutema mutu ko yeba kana komi bomba discrétion les kinyonso ndenge Maman Moseka lobi bande ko nanga bino bazali ko landa biso bande ko nanga ba frères et sœurs ya YouTube weba ke bande ko na biso ba yoka capacité ngu to sala ka ba émission to loba o to benga ona ke ko sala analyse et te soki mo analyse ngo ba biso ba comprendre kango te apona ba analyse faut finga finga pena neto bandi yo Moseko yo kata soni te Moseka tala yo boy kamata kiti fanda vanda wana na kiti ya liboso lokwa Moseka ngo mato ine kufa na bi zwa kiti fanda ayo pour ce que zwa kiti po fanda bemba zwa kiti fanda vraiment la sepeli mingi Maman Moseka na simplicité na yo na ndengo ya bibiso na katanda ku na yo Maman Moseka papa lelo moi ba guerre ezali et comme moi ba groupe aboye o ba boye moi ba guerre on ezali na kata bandeko soko zota la caméra na lingi on a ba ngana nga makamba ba polémique te na ko tanga ba komba ba tuté conseil ni to ko pesa ba bandeko pour que ba biloko c'est la parce na za ba numéro na ba ngona obenga ba parce que mingi pe biso ba YouTube toujours pelisa mo e ka bino mo ba nani susu pona bango mo ba na problème te mana problème te ka bino po batala ma faut cha miniature na yo o che longi na ye na miniature na yo faut longi na ye bo so pesa mbote te yani est-ce que c'est obligatoire oui c'est obligatoire voilà na ko ya pe na moni muto da kuti wana le msusu mutu muso benga nga boy na bina répondre na voix o na yoki na ko ya pesa mbote na muto nga na moni sima po ye na moni ngate o rapidité pesa na okunda bino bo kangika wana boke boti et après alia na yo oza kozolia mbongo mutu ateki ba re ya mutu po pasi bo pesa baninga wana boye bango te ovandika ozio peti kisipuni na yo ozwi téléphone na yo che obi a lelonga na ngai bato bandiko pesa ba commentaire ye kutu azala ka boye wado mumi natala mi succès et après voilà, nous sommes arrivés à la fin qui a interview Nabiso na Maman Moseka. Merci. Tu sais bino awa. Ça la polémique était de na tout ça na musala mutu boyoki au moins na moi temps ouais mon carrière ya Maman Moseka azana expérience et na milieu à théâtre depuis 98 donc depuis 98 kino lelo oyo azo continuer na musala wana azali ko vivre nango donc respect Maman Moseka. Maman Moseka question suka. Maman Nzita Koufi. Souvenir na malabu zali na pona na Maman Nzita, une grande comédienne. Ah oui, bravo l'artiste. Maman Bella qui trop souvenir na rose ananguka ya ba conseil mais malheureusement na Joanne scène moko te mais film moko mais scène moko boité même film mais scène moko te donc c'est un peu ça paix à son âme musala mala musali mama otikeli biso pe mokitani na yo Nzita nzamba pesa ye makasi asa musala mwana ana Nzita zepa na biso Rachel mwana ya Maman Nzita courage ata na kati ya groupe Simba
nga mutu na de aya nga binzita yo liko jouer jeune fille nini ona oloba olandanga o jouer jeune fille nini beka mazabo esila bisalo koto baziza kengumbe ba marina laba ozwi popine ozwi mobutu peshanga ozwi koto la patrona belle vikandi yaya oui obimaka na yo mais yaka nano yanga na chao maquillage na 25 na déco na bi jouer rôle la maman wanga mona jouer rôle la maman wow ngam na maquillage pam nzita ngabi jouer rôle la maman yango wana za maman wow ozomona lelo mama zate Rachel Nzita Zoa bâton ya maman, ça musala, on est ensemble quoi. Rachel Nzita, courage à toi, puis toujours présenter sincères condoléances à la famille Mobimba. Il y a maman Nabison Nzita, paix à son âme, à Salim Moussala, bravo l'artiste. Bravo l'artiste. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Il y a interview Nabiso. Pour abonner Nabiso, si c'est la première fois, n'hésitez pas à abonnez-vous dans notre chaîne PF. Oui, maman Moseka. Oui, au bac César. Nabi ke wana mo tu nangezate, nangina lobela kaka marque ya t-shirt na lati soko permettre. Oui, te permettre Nabiso. Eza consommons congolais papa. To lati pe ba Dolce Gabbana trop. To lati ba griffe belé. Pourquoi pas au moins na mboka, Et puis, eza prophétique, koloba naza molongi. Wow. Donc tant de choses là, on y est déjà que comme il est molongi. Eza marque moko boito consommer ango, to consommer ango yango yo naza molongi. Congolais, to là tana naza molongi. Consommons congolais quoi. To là tipé a ebele ba yamba moto to yebite soka sa kufa to yebite. Lelo to kota na na naza molongi nde makambo balobi ba artiste nyonso congolais to mona bango kalate na marque naza molongi. Merci là je salue John Kapenga na Lushi mwana ya Lubumbashi respect ebele na John Kapenga mon ami wana na benga kaye mon conseiller spirituel aussi aidanga mingi na ba conseil nzamba pambolela ngayo. Là je vois aussi directrice Blandine Bola Blandine Bola na opesa numéro na ye ba onyon so ba lingi ba contacter naza molongi bobengi Blandine Bola bientôt na opesa numéro ba ochango na sima. Non, go opesa ça. En tout cas naza nango na mutu désolé. Désolé. Maman Blandine Bola go contacter pe biso voilà promotion. Voilà. Naza molongi boko benga pe na chaîne oyo so ibo imbozo ba t-shirt ya kitoko qualité ya bien matière etondawa. Je crois yo mozomona. Qualité impeccable. Net na film mais na compte ça solo. Vraiment là je vois Franklin Mbouibangala mon ami Bambote Belé Jean-Paul Mazina Bambote Ebele ma fille Ameshu Mabela na Canada. Tokos. Wana biso bana Canada ba bi Canada bisa ça. Je vois Jackie Kabongo wetu na benga ka cerveau monteur leki moko bien Shekina Kiyambuski na États-Unis wana na omona mon ami ye na benga ka ye les consolateurs Jacques Béni les consolateurs na États-Unis kama na ngalingwele pona za lingwele ngape na zano te yo na ngote ezaliawa donc kama na ngalingwele enise ngwashi na États-Unis enise ngwashi bonzambe ndeganga koleka kwa bambote belé na Nicole Mukadi Judith Mukadi ba bisou ebele on a baignon sur bolingama moseka mon numéro c'est 081 19 13 274 tokoti wana liba la comédie olobeli yango te liba la comédie balobi liba la comédie nazoluka na benga boya manga kuna liba la comédie mais ba téléphone est sonné mais besoin répondre to yamba kadon mikolo liba la comédie to s'abonner na moseka officiel to s'abonner na moseka officiel bo pesanga libonné na yo na besoin libonné ba abonné nyonso ya PF Bonheur TV bokende ko s'abonner na moseka officiel. En tout cas, Mikolo, tu as na mupepe ya libala comédie quoi. To vandi na moseka. Ozonga te na c'est même na kota ta tournage ya libala vraiment. Non, on na libala comédie, c'est qu'on a olukelo moi.
Lukila bon Nzambe na ngai. C'est ça. Vraiment ba gros bisous na ba union so ba lobby Gino l'homme des psaumes, Belgino l'homme des psaumes. OK, vas-y. Belgino na France bambote ebelo afishongo afishongo bambote ebeleo. Na bosani nani ba fan na nyonso o bolingaka mama Moseka. Maman Moseka moins polémique, maman Moseka moins litière, maman Moseka moins bouzoba quoi. Je suis là, naka wana pona osela bino, musala na bino te musala mususute, sauf théâtre ou bien business quoi, c'est tout. Vraiment, merci beaucoup de communiquer sur l'émission. Je profite de l'occasion pour dire merci à ma tendre épouse Laurette Ntamoutsona, mon cara, mes maman Yabana, à Montréal. Sans oublier mes deux filles que j'aime beaucoup, Alison Flore Kimberly Fayoulou, ainsi que Anissa Victoria Aniston Fayoulou. Je vous aime beaucoup, mes enfants. Salut à toi, Stone Monfo, Nakacha Grembi, Tata le Pango, Abi, Tata le Pango, Moninga Naote, donc, Namwasinae, arrobase, Opesalangabana, gros bisous et belé. Baudry Mavwangi, Papi Maurice Mbouiti, Shelan Tutisa, Claudine Lumbu, Bibi Shumumbu, Bana Bandeko Nyosopé, Napesi, sincère condoléances na famille, il y a Zino, Star Ndeko Nabiso, il y a Mwana Njili, à Koufagi Bongo à Montréal. Donc, Nazuma Lobashi, étant que président, il y a Bana Njili na Montréal, Njili 13 étoiles, vraiment te présenter pour sincère condoléances na famille, vraiment, il y a le Kame Komela Kibiso et touché Biso Makasi, na Musika, tu les ensemble, tu continue qu'on est toujours dans la famille, sincère condoléances dans la famille, puis courage dans l'association Bananji, les 13 étoiles de Grand Montréal, vraiment, les alliés comme les restent toujours unis, tu continues toujours aux alara, tu alara, tu mets ça dans tu solo là, tu continues toujours aux alara, vraiment, merci beaucoup na bande konyoso, merci na Gimouya, Gimouya, Babi, na yeba nanga ba voyou, mais il y a Guy, voilà, na bien que souillé, t'es pas comme camarade, donc Gimouya, na yebi que la minute ozana na Gatineau, ozana Gatineau na Québec, donc salut à toi Gimouya, salut à maman Gloire Bandeko Nyonso vraiment na Montréal, sans oublier Tiffany Malela, babi Tiffany Malela, salut à eux Angoyo. Merci beaucoup maman Moseka. Oui, Bambo te ebele, merci beaucoup. On a peine à remercier parce que ko sala choix pas nanga ezaka grâce parce que l'artiste peut bazana bango ebele ou kanganika ka mama Moseka mama jusqu'à ce que to kutaniza pambolela ngayo naza ko insister mingi naza molongi congolais wali banda mboka yango yo to consommer consommons congolais c'est ça naza molongi donc tango la te lambo yo komi molongi na compte sa solo mama Moseka penda oloba na compte sa solo donc oza molongi na nyonso quoi. Merci beaucoup. Ceux qui botel na sebo mona ba produit na biso ya Pierre Bonheur TV zali pe wana donc allez oza na besoin ya produit oyo toza nango ba casquette eza toza na ba t-shirt toza na ba semble ya kilote t-shirt toza na ba pullover nango toza na ba sac nango dans un molongi donc toza pena na mwa biloko ebele kwa naza molongi donc mikolo balobi to la tande marque naza molongi ba artiste nyonso to mona bango na yango quoi. Voilà, merci beaucoup maman Moseka Nzamba Pambola yo. Merci une fois de plus. Merci beaucoup papa. Dès te koutani na Mbalasima. Au revoir. Au revoir. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube Pef Bonheur TV. Papa Patience Fayoulou, Papa Bonheur. Quelle initiative! Lekele. Batatu bamamu. Luaku. Kele. Pef Bonheur TV. La nouvelle chaîne. Abonnez-vous. Laurette Tango, la femme du président. Chaud! Dans la côte, tous s'abonner, na Pef Bonheur. Sur YouTube. Nakini Torokota te. Na Paris Torokota te. Pef Bonheur ye na makambo asika. Nga na kotiko. Surtout na Canada, botika la simate. Kuna na États-Unis, borokota te.
bonheur beta maboko banabi beta lisusu TV Dusola aïe Nalakoti s'abonner na PF Bonheur sur YouTube. Alson Flore Kimberley Fayulu est-ce que kotaka na PF Bonheur TV yebisanga na natuni yo Nalakoti s'abonner Patience Fayulu tomona maboko likolo papa Bonheur PF Bonheur TV pour la promotion de vos produits contactez PF Bonheur TV. Élevez les mains s'il vous plaît. Maintenant dansez. Woo! Abonnez. Tous abonnez. Abonnez-vous. Tous abonnez. Abonnez-vous. Tous abonnez. Abonnez-vous. Tous abonnez. Wapio, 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 wapio. Fansas Kasaunda la mama mokonzi. Ah, allez kita, allez kita, allez mata, allez mata. PF Bonheur, Kende, PF Bonheur, mata. Sur YouTube, nakotala simate, beta maboko, beta lisusu, sote, pona PF Bonheur, naviguer, kota internet. Bana kotala, bana koseka, bana kosola, bana koseka. En direct, moninga koti kati na yo, yo pe kota kati na ye. Eza te ba koti pa na yo, et comme la tour à PF Bonheur, on commence à la réserve. Ah, mame, mutima, mutima,